Zawadi, lelo lisusu na tindeli yo message, tala yango bien. Ba oye bazo tindela ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi, kosiligana ote mama. Eza message moko ya mabete. Eza message moko ya kitoko. Tanga yango okomona. Ba oye bazo tindela ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi, message ona komi ezali na zeli yo mutu ya sir pona featuring. Ba oye bazo tindela ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi kosilikate. Nalanda ginze mbuna yo. Ya sima na liboso. Liboso na sima. Na sima na liboso. Mutope na zweli yo. Bosa la fitiring. Yepe. Alobi alota kipekaka na sima pena liboso, na liboso pena sima. Yango na zweli yo ye, bosa la fitiringi, alobaka pe angle, kombo na ye papa matondo. Yango na komeli yo ba detay ebele, Zawadi tanga message. Ba oye bazo tindela ba message, and those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi. Na yebi. Na komeli yo so message mususu. Na utinde lwango sikoyo. Na yebi. Ozomo na pasi. Ndenge buzz na yo. E komi. Eleki ya niki mengate, nazo komprandre. Na yebi erero salaki, yango na komelio a detay, na komelio bien, na lobi, il fale liboso obenga la baronne. O yebi sa iba plana yo. Ata yako boya, mesoka yo ki ba plana yo, mbala moko ofula mi. Isa jika ka la baronne kosoli, Yo ofulami, okorei koleka niki menga. Me yo salaki angote, mena komelio ba detay, nazo tindelo ango sikoyo. Ba oye bazo tindelo ango ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi, na yoki yoza na bana misatu. Me koki deja, Zawadi, na yoki pe na mobali no bokabwana te. Na komelio lisusu message, na lobi Zawadi, osala bien, obota avant bana misatu. Ozano na tina te, obota lisusu. Surtout na mobali mususu. Lokolo bota deja banano misatu. Atana mobali wana tona mibali misatu. Eko ki po bota van. Siko nzoto na yo. Ezo zonga neto bota te. Alors, soko lobyo bota lisusu. Obando bota sikoyo. Oya obebisa nzoto. Na komelo mesaj ya mabete. Mesaj oyo tangango okomona ba detay ebele. Ogo sepela. Ba oye bazo tindela ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Ah, Zawadi. Siko lingi message nini ba komela yo. Eh?
ba okomelo makambo nini? Oh. Me yo nyonso oko bloke. Ba message nyonso oko bloke. Siko nga fona komela yo au moins minimum maximum na maximum na ebite so yi combien. Mais minimum fona komela 30,200 message. Na nokut na komi na 10 na 19 t. Bon, si na leki 19, maintenant na komi na ba 50 t. Hein, Zawadi? Ça la calme, ozoba message ebele na kombo nanga na cha robot, ozoba na titre. Zawadi. And those who are judging me, please stop. Na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Di. Ozole la nini? Ozo lelo ndire makambo ezaki ya solo. Oh. Waneza makambo lobagi na yo. Ya lukuta ozupe sikse. Nana yebagi ke yoko mono Zawadi. Nostrali. Oyebani. Nostrali siko ba ulobelango mabeza. Nazo komelope ba message na yebisa oba piringa obaza Nostrali. Otanga ba message na ba kombo. Beaucoup de temps, bango nazo komelo message yango ba oy bazo tinela ba message and those who are judging me please stop na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki Zawadi oza vraiment compliqué compliqué bon Zawadi. Na préféré na komelo message au komana yo ko sala na site nanga luka moye otanga message ango e bandeli tisuka opesa ngai pe réponse Zawadi ba o ba tinela ba message and those who are judging me please stop na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki Zawadi na uto tindelo message siko kaka luka mo talango ba o ba zotinela ba message and those who are judging me please stop na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki Zawadi na message wana komeli yo la seule unique mudana zemi ezaga la baron ba o bazotinela ba message and those who are judging me please stop na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki Zawadi na komela ki o pe lisusu na zo lingana komelo pe lisusu na yebisa yo komitungisa te soki zema ngo elaki nango imaginaire ozakaka yo moko te me yo sobota na yo tala grâce temo yende nga zalaka wana, yende mutu. Bon, na komelo na message, tanga ngo bien. Ba oye bazo tinela ba message, and those who are judging me, please stop, na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi, nazo komelo su message mususu. Na yebisa yo, Carmen Odia a sala ki anniversaire. N'anniversaire ango ba pesie gâteau. Gâteau ango crème na crème ya pembe. Gâteau za mouke loko la boula fofu. Ba tche ba crème belé na likolo e komi mounene. Bongo nenga zo sepela. Pona crème wana kaka. Azo fi bango. Carmen Odia. Zawadi tanga message ango. Ba oye bazo tinela ba message and those who are judging me please stop na ko bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki Zawadi
na komeli yo message. Na lobi na yo, lokola yo voyajaka mingi. Oza na bana misatu. Tindela jeli dokima na yo a voyaje, yo kende kozwa mususu deklare nete bungi. Osa la gangope. Bon, yo okoka. Po ebi makambo ebele no. Ma yuya, eza makambo no. Na komi message. Na zo tinde lango sikoyo. Ba oye ba zo tinde lango ba message. And those who are judging me. Please stop. Na ko bloke bino. I will start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi. Nangonga oyo na zoe bisayo, Malika Mania na Cynthia Kapash babongisi. Babeba naki me na nenga kalme. Po Malika Mania asalagi publicite ya Rich Bote. Ebimeki toko bakaboli ba yongo na basiti nyoso. Ali Cynthia Kapash yepe banako lakisa na siti na ye. Batu nyoso bazo tunai wana nani? Yalobi Malika Mania. Abimi bien. Yalo sala bien. Asali pilbistango bien. Yel oyebi biswa tuyebi Cynthia Kapash nenga zalaga. Metondi magite akobeta Malika Mania mosinzo. Mem na ba video. Na komelo mesaj yo zwango. Ala sali video. Si maipa sali ndenge moko kaka na Malika Mania. Malika amoni boye. Akimi mbala moko, nenge bakimaka poison. Kapasha yoki soni, azela Malika Mania yakate. Alobite, soki na bengi ye, okomona, akoyana ete, tika nga mona kine luka ye. Akeko luka ye, basale mission, pe babongisi. Na komeli yango, nazo tinde lao. Ba oye bazo tinde lao ba message. And those who are judging me, please stop. Na ko bloke bino. I will start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi. Lobi Mike Kalambai. Ako kisaki mvula. Asale anniversaire. Oya ye gato solo. Eko kanina oya Carmen Odiate. Ye vre gato. Ba gato kutu na lo bakaka. Bazo benga eted, papa. Donc, a fete penza anniversaire moko ya kitoko. Na ya momope a souweteye. Me Mike azaga ka pre na rando. Me a depose ki moko loana. Me nazo komelo ba detay nyoso nazo tinde lo message. Zawadi, zala kalme. Oye bazo tine lan ba message. And those who are judging me, please stop. Na ko bloke bino. I will start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Zawadi. Na zoe ba situation na yo. Nga ipe. Ndengene zaboy. Banda na lingani na Jenima. Mida akomoka zua. Orke mida na proposai jamais mariage. Oebi mida no? Azaga aneti yo. Meyena na koseli. Bo yepa kosa gya. Ndeka yo sali. Azaga aneti yo me. Ya yeto ye bagate. Ya mwa bomba ke longi. Yondo bimisala. Yepe bandako bomba. Ache zua. Muta zua zo tindi langa ba message. Yangona komeli yona sala nini. Po yona ebo kokani. Ba oye bazo tine lan ba message. And those who are judging me. Please stop. Na ko bloke bino. I will start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Tanga message yango bien. Zawadi. Na komeli yo message. Que na minute yo n'internet janvier mokonzi aza leader
Narando, akoko panza, sengante kip na second. Tala message ango bien, wana se koma ki. Ba oye bazo tine langa ba message. And those who are judging me, please stop. Nako bloke bino. I'll start blocking each person who sends me stupid messages. Boyoki. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso. Ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de la Comba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un poste de JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi, il y a un maire d'âge. Donc, on va accepter dans le monde à ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat, comme on laisse dire vivement, Ramon Lazana, chef de ceux qui sont au fond, qui a posé la solution JP Kiyama, et boss, les boss, il y a un maire d'âge, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Il y a boss na biso JP Kiyama, nous sommes en train de boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, on a parlé de la combat, on va laisser dire vivement, Ramon Lazana, chef de ceux qui sont au fond, qui a posé la solution JP Kiyama, et boss, il y a un maire d'âge, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na koza nsaote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.